matondo mingi na banani na biso ya Tata Ngunza TV. Eza biso bomo mesano Kainda Mutombo Kanyembo Lumande. Toye lisusu mpona kopresente émission na biso ya solo mikolo ekomi mwa mingi. Tosengi vraiment milemfu pardon mingi vraiment bolimbisa biso po mwa mikakatano mike ezalaki na technique nde bongo bomoni biso te na mwa baoccupation mosusu ya mike toyebiki toza na mboka bapaya. Mais lelo vraiment toyebi bino basango ndenge nini eza kotambola na mboka, nini bato bazokanisa na aile spirituelle, nini ezolobama nde bongo bomesano toyambeli bino lisusu Tata Ngunza akorepondre na mituna oyo bino botunaki mpe na oyo biso topreparaki mpona kopesa mwa éclaircissement na balandi na biso. Nde bongo tokozala mpenza molai mingi te po biso awa ezalaka kaka likambo na ngonga. Nde bongo tozokende koyamba lisusu Tata Ngunza tokoka kosolola ye mbomo mesano. Toke bongo Tata Ngunza toza na esengo lisusu ya koyamba bino na kati na plateau na biso. Ingeta ya mikolo ekomi mwa mingi kasi ozala esengo mingi bokoka kosignale batelespectateur na biso soki eza nini vraiment esalaki bongo. Matondo mingi mopanzi sango ya tukisi bipi yenge kini matondo kati na etumba lobika lokoso moyindo tokuti facilité te na mokili tozobunda na ndenge nyonso ndenge ebandi ya mokili tata mokili azalaka ye moko yango po asala mokili ebadu étudier se reposa selon la Bible, donc adépensaki énergie mpo lelo akoma na œuvre parfaite. Donc biso mpe lokola toza na kati ya kobunda olendekani nyonso na ebandi eza bongo mpasi kasi kosiendama to insistance eza bongo processus ya victoire te na bandi elonga ezali na ngambo na biso bayindo pamba te biso bongo toza bamaître ya mokili depuis la nuit du temps. Nature seipozaka kaka babenganaka yango te mpo yango ezongaka kaka skolome nord aza attaché na nature eza bongo tata mokili kati na komina bisango. Matondo mingi Tata Ngunza na bandi bino moko bolandi ndenge Tata Ngunza alobi eza kaka mwa makambo oyaka na bato. Nde bongo Tata Ngunza tokokende mpenza mosika mingi te tozobanda na bakestion na biso. Nde bongo tolimi koloba naza sur boza mpenza au courant na actualité mpo nayebi ke bozalaka toujours à la page. Nayebi ke boza mpenza na kati ya actualité mikolo na kati na mboka ya RDC kimia mpenza ezali te, pasi ezali, nzala ezali, kasi eloko ekumbaka mboka ezali spiritualité. Bino na kati na spiritualité bozomonela ndenge nini politique ya mboka na biso. Bato mibale wana oyo boyebi tokotanga mpenza bakombo na bango, Mese Tshisekedi Tshilombo na Mese Kabila Kabange. Bato mibale wana nayebi te epa na bino bozomona bango ndenge parce que apparemment yango déjà pomme de discordance entre bato mibale wana. On dirait boyokani ezali neti ezali te. Bon nayebi te na aile spirituelle bino mpenza bozomona yango boni bokoloba ndenge nini na bato mibale wana baza nanu banani na aile spirituelle ndenge bino bozomonela malobo mboka bino. Matondo mopanzi sango Mutakai na Mutombo Banyembo Lumande mwana Banyembo ingeta baza bamisini baza bankuma mboka baza baprésident na biso. Toza na 4e président Mbutamutu Kabila Kabange kumu oyo yakoleka ne babaka président sortant ya ekolo Congo démocratique. Moni batana mibale baza nanu yambo n'importe qui te baza ba grand esprit. Bazali bayi oyo ndeti Mbuta Kabila azali mwana ya Ilaka bulenge kombo na ye ezolobela Kabila do aza mwana ya Ilaka mboka ya Ilaka oyo Ilaka maka bulenge pe kombo ezali mboka ya Ilaka eluvile ya Ilaka do alakami mpona mboka wana kombo. Baza na makambo ezosangisa bato na mibale ba milimu wana ya ba grand esprit wana mibale. Mbuta Kabila papa yeti azuba risque 3 ans atiki et mwana ye koya sali 18 ans. A eu plus de temps que papa.
il a franchi au papa a franchi sa quitté à ça prévenir ça comme dit la prophétie à okuta tâche difficile était 4e président donc à chiffre 4 ils ont un chiffre il y a stabilité il y a équilibre 4e président donc papa yé le kola mbuma a kwei et poye abotama donc baende kotika mbota mutu na bokonzi il y a plus de temps parce que sans papa il y a bokonzi il y a quel mécanisme donc papa yé kotika mwani laka papa 3e président akokisi etinda patika sikoyo ilaka na mboka ya Congo omoni donc papa comme support soutien spirituel mbomeke na mabele donc liwa ya musée eza lisekui ya mbuta Kabila oye kolongwa mbuta mutu Chilombo aza mpe grand esprit oyo apimi bongo na mbuta mutu Tshisekedi wa Mulumba wapi ye mpe bongo papa bundi nyonso mais na poste premier ministre azwaka mpe ngongango te batie balongola asa ba 3 jours batie balongoli et a franchi limite ya présidence te oyo abundela donc azwi fruit na mote donc ye mpe le même cas donc ye mpe aza na ka moko vedi mbuma eke na mabele ezwi ta nango mpo egéreme donc likufi ya papa ya mbuta Tshisekedi wa Mulumba nde liseku ya mbuta Chilombo donc soki mbuta Tshisekedi azonga na mabele te mbepe liseku aniza te donc baye kotika bamilimu wana mpe aza 5e président oyo bongo alingaka ya na mission ya Fox ya Congo donc le Congo azwi bilaka na ye et mbuta 4e président akokisi bilaka oyo elaka melaki ye qui a mis ma Congo na prospérité et peuple moto za suna boyinga to rejoindre ba origine na biso esali ki muta Kabila zui kokoso libaku oyo bongo ezwaki tokolo bana bato balanda biso ba elini ma bible ezwaki libaku ezwaki Jésus balakelaki Jésus akokoma roi d'Israël selon Coronel David mais première mbinche ezali bongo Jean-Baptiste oyo pene babi likole fungwami kolomba lobi na forme kiti likole fungwami likole lobi et lembo kolomba babi ke oyo c'est mon enfant que j'ai mis toute mon affection pedi boyo kayi kundi Jean-Baptiste babi naza capable te ko fungula singa sapatu na yo ya habité tout ça to kopisa makoki mais Jean-Baptiste est mon akacha lobi est-ce que ça pena yi donc il a constitué aussi un ambishi barrage il y a Jésus mobile qui c'est Israël. Donc c'est la comparaison maintenant pour tout ça va ndeko poli otonu to bomi. Lenge aussi mbuta Kabila bilaka na ye ko kisamite pour kumba Congo na prospérité. Et batu ba comprendre mabe parmi autres mbuta mutu ozwa bilakeli mbuta mutu na biso to lobela asalaki na 2e république mbuta Mbanda. Basala ba campagne mabe ko bimisa Kabila étranger. Aza penza na skata bilake parce que Congo lelo Kabila mal compris. Aza ni soutien. Et nyoso oyo sala ma oyo ezana mutuna ye bana ni ba kofuta pasi ya Congo le tubite to komina ngobo. Et na be baza ko landa ye mbuta Ngwanda. Donc Congo oyo ezola kama Sarkozy aye alobi Congo za colonne vertébrale. Faut comment est-ce que redresser pour tout message et tellement France Fanon ya lobby forme ya revolver dans la gâchette trouve où au Congo le Congo rôle naé azo raté ko jouer ya donc chiffre 5 c'est bon chiffre de la force fakito beta alors ce que ils ont comme la biso le ko la tozara bana mikie oyo atiaka manzaka ne moko asani aza komi kwa komi kwanza donc comme l'époque oyo donc au contraire il y a mission ya mbuta Chilombo tant que chiffre 5 il tomi kokeli pena ko beta sikoyo fait que biso za sikoyo na besoin de force donc kanga likofi et to kanga likofi te manzaka oyo ya kibomwana tozomitia manzaka biso moko yango tozo kende tel entourage ancien il y a nouveau président tozani le actuel ce sont des pasteurs et tant que ba pasteur baza na message ya colonisation et ba kosala nini na Congo oyo ya bakoko oyo milimo ya Congo moni to na image moko
tata kosoto tiango à la prochaine, mais eza to sa référence ndeko na biso comme na bango te émission ezali était comme on est Rachel nani Raphaël Mutombo na kanisa ndeko ngo na émission moko ya bosolo na politique ngeta ayambi ndeko moko catholique sango catholique na kombo ya papa Ilunga alobi nayebi te sikoyo papa na avutuka deja azalaki vutuka to alobelaki teke basao donc vedi babengango fulani tu donc amilobeleli mabe na bango bakatoliko bamupe baza bavrai destructeur ya Afrique tout entier catholique comme la catholique wana vedi bajouaka je ya mpuku azolia batu mabe na niveau soki population asosoli catholique na bekole na beglise na ye tuka fezanga bato fekanga ah tata ngunza mais yo makambo ezoloba mpenza ozoyeba ingeta milenfo eso yo yebi ke bakonzi mingi toza na bango batangi na ekole catholique yango tozoya est ce que bozoyeba ke catholique asala ba œuvre bele est ce que bozoyeba catholique asungaka bato azopasi sikoyo yo ozokende kobimisa bao bato mabe na écran boye sikoyo bakoloba ndenge nini ngakutu te moko ya bango alobi biso toza babebisi moko na bango ngakutu te biso kutu te so libede yango ezali wapi aye alobi botala biso na conférence nationale souveraine ya deuxième république bana babisaki abi bango abi bango babisaki mosemo babisaki bavala ntina makambo bango et aza conscient bazoloba papa mokolo papa Ilunga botala na itoleka alobi il faut nzambe oyo ba belge munde babenganaki il faut nzambe wana azonga nzambe bakoko na biso catholique alobi est ce que mama Kimpavita akendaki séminaire est ce que Fumu Kimbangu azalaki universitaire mais akendaki kosepisa kopesa lobiko na mwana mondele eponi bakanaki muno po monaki lobiko ya bayini komi pembeni etanke kozongisa bonzambe wana bayindo te nzambe bakoko te oyo belge abenganaki ekongo eko avance te ekeseni te na ndenge oyo bongo elivre topesaka référence le soleil apparaîtra église kimbangiste moni Jean-Marie Vanet palobi tant que vous écartez les Fumu Kimbangu sachez bien que l'Afrique ne s'en sortira pas parce que Fumu Kimbangu nde ye wana bonzambe ya bokoko nde ye wana na message ya libération ya race noire il faut message venez à la centre zone wana catholique comme bazolo bambongo abi nzambe bakoko na fa zonga na Congo akendaki même plus loin ya koloba ke nzambe anaza congolais exactement alobi penza bongo milefu parce que biso pe tolandaki abi nzambe azali moindo aza africain azali congolais bo po ingeta tokolandisa makaka na mwa maloba oyo boza koloba ke Frank Fanon alobaki même Sarkozy akufi nano te azali bayebi ntina oyo baza kolobela abo mpona nini biso moto tozososola te mais nazongi nano lisusu na motuna na lakisa biso nano mabe ya catholique parce que ye nde tomonaka bienfaiteur na kati ya mboka to na Afrique atongi baekole bauniversité tout ça aza mpuku parce que éducation oyo aza kotransmettre epesi fruini 57 millions ekeyibana batangeli bango nyonso bakonzi wana na katolike te pesanga fruini ni positif katolike abimisi na Congo mpe na Afrique aza te kasi système na ye éducatif wana yango nde esali biso baaliéné la plus bato oyo baza kosopose na lobika bayo eza bongo bauniversitaire basoi disant baélite intellectuelle lelo na présidence yebisanga kiboyindo nini eza kuna na présidence actuellement présidence ce sont des pasteurs oyo bantoure mokonzi ya mboka or mokonzi ya mboka azwi bokonzi na pouvoir na bokonzi ya nzambe ya bakoko azonga na kimundele te parce que ye mo bekuti bafrère maçonnerie wana tout ça et donc vedi losambo ya ngunza esali ekoteli moto ya kabila vedi aza mpena moto elaka pamba te azalaki na arsenal azalaki na dans les tours azalaki nango eya na marche mo te basala balonga ezalaka te ezala te na Congo marche tu kaka baautorité to mbula matadi alongaka ne kaka sens ka maîtrisaka bato mpe komanda azongi lisasi abatamaka kimaka akokaka te 2 ou 3 jours atelema assiste akokaka te bandela nu de temps milef azalaki na armée ayaki na mbongo ayaki na Chine ayaki na Russie mais losambo ya bangunza na Kisimba
esali musala bakoteli mbota mutu e apesi bokonzi epai oyo etangamaki tolobaka eloko ingeta président nommé eli azwaki te même oyibi soki bakangi yo te nzambe aza na yo même na tricherie soki aleka eveli aza na elaka na face ya mokonzi ya mboka yango toloba boye tosilisa nalingi naloba eloko moko parce que nyonso na bozoloba eza mpenza bongo ndenge bolobi mais na ntango wana tomonaki ntango passation de pouvoir ekosalama tomonaki fumukusu na kati na passation de pouvoir wana ya jour ya prestation de serment ya mbuta Tshisekedi Tshilombo boni akumaki pembeni ya Kabila te poko koyebisa eloko nini esalaki mais bainvite kaka ntango ya passation ya pouvoir eli koloba nini ntango wana nde koloba ye mbuta Kabila ayebaki akangi mate oyo bie mbuta Tshisekedi ayebi na ye fumukusu mpo alakisa nini bokoko bakangeli nzela obi eza ndenge nini parce que soki azalaki wana nde koloba aza mpe na liloba parce bino bozoba aza na entouré na bapaster soki fumukusu azozela nini mpo akutana na bango maloba mboka bino to bango bazala nini mpo bakutana na ye ingeta donc biloko mpe bantango mais ezali na réalité moko e bato bamona bokonzi na sens ya pain ya gâteau nde baflater bakenda mingi bongo eza na mbota mutu moko awa alobaki baprofesi na ye azo ndeti koboya président waza actuel systématiquement mais na consultation baconsulte ya akoloba nini donc biso tozodéfendre ti bokonzi ya congo pamba toyebi congo wana role na kojoue mutu to akoya wana e aza mosali ya nzambe nitobaki mosali ya nzambe eza te kosimba bible oyo osala bolamu etinda ya tata mpona bato ebele oza mosali ya nzambe donc Kabila aza mosali na nzambe na sens nini parce que congo sikali bato bayeba e congo yango eutia oyo congo république parce que tozali na baroyaume na biso ndele systématiquement ye a changé parcours ya vie ya tata mokili et toza kosadapte yango na bongo mais faut tozonga parce que mutu obaka kongo ya kongo se bongo eloba bongo kikongo ingeta mais tokoloba lolenge kani ete entourage eza constitué réussite mpe échec entourage kaka kozinga ceinture yamoni mokonzi aza afandaka na baye baa na bwanya baye baza na boyebi eleve baza déjà na penchant moko badeya bapro chrétien e bakopesa accès te na vent eza au contraire na bango nzoka bazala habité na sentiment christianique oyo baomona avantage ya libanda parce que kedi christianisme kedi mopaya étrange parce que eyaki koya sans colonisateur mbe toza bachristianise te mbe tozaka na région de nos ancêtres baanimisme eli tozokoa na bamilimo bakoko na biso partout dans le monde baza baanimisme tozokoa na milimo bakoko na biso eza na biso c'est batiki corps physique bakomi corps spirituel moni e basabite na bamilio toyebi mai na bibale na bazamba basika nyonso wana mpepe baza na bisika nyonso wana na mabele mpe na sa mabele donc yango tokoloba ete bokonzi ya congo ebandi kokambama na sens nani ya baregroupement na moko ya nkota ya congo to na moko mbota kasavubu congo central moni e eye bongo azwi tante mbala moko zone Équateur eye koarachi bangala ingeta bandimi yango azwi mukumba siko ye abandi comptage asali bongo 30 ans donc 32 ezali kaka prolongation moment 30 chiffre 3 et 30 ans ya boloka fumuki mbangu kati na katanga siko le mpe ezongi na maboko ya zone swahiliphone réalité fait mpe basala combien donc Moussa a sali combien 3 ans moi a sali combien 18 ans et puis si combien 21 et ça m'a combien ça m'a 9 donc tozo devoir zone wana 9 ans na bango oh il a fait continuer maintenant population endormie et pour éviter les pires baka pour la ignorance ya population congolaise et ba bombi bango 9 ans na bango donc il faut une zone sikoyo na Kabila akokisi etinde ya tata pamba totoki na 3 4 linguistiques donc 3 DG salaki mais moi que ça mais Kabila akokisi etinde ya nzambe donc ça musala nzambe apesi pouvoir passation wana ye a permettre ngo ye artisan nango apesi pouvoir na zone luba na Kasai to kokisi tous les 4 langues nationales ingeta donc akokisi etinde ya tata donc biso to kokite
biso bakasa to kokite to mona makambo lenge Occident lenge biso to mona makambo parce que mabene ming on a su comme kaka parce que ça qui révision ya code minier et aboyi Occident a bénéficié à l'éternité réforme wana et donc lelo tous en a devoir devant l'histoire et là tous finga mukonza mboka oya leka et là biso ba to entourage na bango tous boya batani ba bazela bo moko bayokana et maquiller le peuple congolais et vous avez le col mwana oyo na manzaka na emoko et bimi minei aza komitiama kubigrate longi et biso ba mama bangunza bangudi tous ko kanga maboko ya mwana ko pekisa mwana asani ase gratter te atia manzaka te yango to sala wana to sala sans parti pris sans na toute neutralité ya bonzambe et toujours soutenir bokonzi ya Congo kiti ya bokonzi ya Congo o mutafandi alana na soutien spirituel ya bangunza pe na religion africaine sauf aneki entourage les pesa mabe est-ce que oyeba keloko moko o tiani majorité ekenda tout eza fruit ya hasard te na Congo wana parce que eza na biso bakasanye eza na biso zanini il faut ngana lekibino supériorité wana déjà nana ce qui les autres qui totalité pouvoir et ceux va décider que comme sont état chrétien yo ça parce que ba pro chrétien parce que ba grande masse mingi za biso batakasa toi mingi na chrétienté sentiment les amis donc ba kenara mingi na ba Congo kasa ba benga ba nzambe ba saka ba nzambe ba lingi makama molimo mingi et ceux qui va déclarer ba que ça ajouter Congo comme état chrétien yo ça donc nzambe a prévoir que moi la contrôler par rapport à majorité moi la contrôler na bino parce que tout ça c'est loin ça positif mais ben avec comme ani tenga ça la mais la pona contre biso ba indo dans sens ni ça positif c'est aussi organe na biso ba takasa le lendo na biso tona sport ko la boxe qui ngala fa na beta adversaire na mundele moni organe wana di positivité na ko s'entraîner na makasi pour na beta adversaire vraiment kasi abinisa ba grand boxeur exactement donc tina les amis sur wana ba bon kadimanda ba belchika ingeta to yemi penza bon vraiment dino ba sosoli makambo wana bande ko balati to espérer vraiment que ba sosoli parce que eza eloko oyo toujours le belango na phase physique mais toujours le belango na phase moko spirituelle nde bongo conseil penza oyo ko pesa bato mibale wana bango nde ezo concerner bango kimia na mboka na conseil ni mpenza ko pesa ba baza na destin tout un peuple ya race mobimba le poso mboni soki le ba jamaïcain ba nord américain bazo kufa ka tile le babo makabango au Congo na zero na été est-ce que le Congo a na pièce d'identité te pona ni ba tsa physique ba rolongo makanisi wana wo sa pièce d'identité te comprendre que porte ouverte pour la plupart de bano ke liboso bo umbu ce sont des peuples ya royaume Congo et ba kozonga itanke bana na carte ni mosela là-bas donc il y a la nation mon côté peuple mon côté afana bonsa mboka à s'inscrire spiritualité na bango authentique boke liboso te donc esengeli même ba loi oza ko régime donc une constitution na biso c'est bon parti spirituel et fandi donc région africaine et fandi parti authentique pouvoir authentique et fandi ba scientifique ba fandi ba politique ba fandi c'est une constitution par rapport à monde spirituel na biso donc soki na landi identité ezate lelo donc c'est-à-dire ba nyonso ba indo bakenda soki bazongi lelo ba kozonga kaka na RDC ba okende ba Sénégalité donc RDC za poti polele mpona bandeko nyonso bakenda mpo bazonga papa wana eza komo donc wana siko boza donc ntango wana bozongeli siko makambo sango alobaki mpo sango alobaki nzambe aza congolais et puis alobi bien que Congo nde eza lobiko ya Afrique mobile nini elobi si tata ilunga wana sango wana elobi nini donc bo rejoindre ye parce que nende rejoindre biso ingeta parce que soki tomoni basango baza koloba lelo parce que bino bobilobelaka yango avant to batomona basango bakomi koloba donc tolandi vraiment conseil oyo boza nango mpo na bango mibale ba se mettre d'accord eza na livre moko ya ndeko mwa kama na fobiti za mawa
président Peter Bott loba iloko moka lobi c'est va ba les incapable les faible c'est gouverner ba gouverner so pesi mundu qui fiza ko bango na bango et to prouver bango au contraire passation te di nani salama teta lelo Côte d'Ivoire Mutamutu Ouattara troisième mandat on s'est posé à qui Guinée tel ba pays Afrique mais en fier d'âge congolais parce que mon mboka ya bilaka yelembo et là qui c'est modèle à suivre to protéger même bolam botam na Congo forme bolam auto oyo to dessiner na maboko na biso to bon nani alors ce qui lelo to ba loko mingi ba introduire Mutamutu Kabila na CPI est-ce que reçoit un franc yo congolais Fortune Mobutu atika est-ce que si ba pesango et ba déjà africain bazongisa et vous allez passer na congolais soit mona makambo lengi mondial lingela mona makambo parce que tout ça formaté baza formaté na éducation spiritualité politique ya bapaya bon ça la lecture nini ceux qui eza qui me parler kati ba congolais na tout ça makasi to bima na ba foi ya bapaya ba religion étrangère et tous na religion africaine posa moyindo et au botamaki par incident au commis christianisé ceux qui baya quitté et moza oyote oza lelo abinzambe aza fruit ya atem mo sango tuzaki aza fruit ya importation te ida ya otolobaka ba même bonzambe te ba botama na bonzambe donc vedi akobi kaka sango oyo tolobaka mbula na mbula donc bango moko pe balongola sultane baza molate ya vert noir to bongo ya baindo na jaune na kati to bonde tumba oyo pamba teze tumba ya bolama baindo nyonso moni Congo aza mbokelaka oyo pe tolanda bino conseil bazongela batika entourage ya bapasteur botika entourage ya bapasteur mais c'est Tshisekedi Tshilombo tika entourage ya bapasteur yaka na bokoko nde esika lobiko ezali conseil yango wana euti na bavutuka tata Ngunza aza korepresente monoko approprié parce que bango nde baza na kati ya spiritualité ancestrale oyo epesaka Egypte makasi po akonza mpe mokili abibozonga kuna nde bokomona lobiko botika bilobaloba na bandi liloba suko etikali nini okoyebisa na bakongole tata Ngunza parce que ngongo eza kaka ngongo ingeta peuple congolais baza n'importe quel peuple te soki mabele ya Congo elakani seke population wana mpe alakani azwa destin na ye na maboko kasi atika kolanda ba leader politique baza mpona ba propre ambition na bango balobaka te oyo bakanisaka mpasi yango wana eyo nano population ozala soutien ya force religion africain c'est débaptisé bima na bonzambe oyo banda 5 siècles religion chrétienne, islam, et na Congo, en Afrique, et porter fruit, et premier fruit boti, la traite négrière. Deuxième fruit, exportation. Veut dire, bah, même bis na kiboum. On va exporter bis le la koni. Et troisième nango, toi na néo-colonialisme. Il va coloniser sur la distance, veut dire à sika. Bâtir l'institution à bango. Système éducatif, il y a mondele, il faut que c'est la réforme. Balo ekami politique copie coller ya mondele réforme veut dire scientifique ndeto tozo tangela veut dire na ba phase nyonso wana esali ki na religion tozo ki libetela tolo eza veut dire ya kibopaya yo batiki ba pasteur ba sango ba diacre tioso ba évêque batikali na continuité ba continuer œuvre coloniatrice oyo bongo eza ko sala biso ba lié à l'éternité et tout le kabonsomi et bandara na molimo ko ikolobela mboka Congo te soko za molimo ya Congo te kati lima Congo nde kipwanza moni donc toza bana ya nkoi et tout cela qui nkoi na biso po zambe za se sécuriser matondo mingi na esi balandi na biso vraiment toza na esengo mingi parce que nayebi ke bomitunaki mingi mais ndeni religion africaine ezolobela kote na makambo ezoleka na mboka parce que tozomona lokola makile kotanga bazoloba nini na bandi bino mpenza bolandi na bokebi mingi mpe bozwi oyo bosengeli kozwa ngambo na religion africaine nde bongo totondi bino vraiment butu elamu na mabota mabino soki nzambe akotika biso te bokomona biso lisusu
Malekoya vraiment tata ngunza so ko conclure émission matondo bayengi na bandeko balandi baindo banso toza parpillé dans le monde totanga bakombo te kasi bokasi na nzambe bakoko olingi wapi yebali kobotisa lokola basango bakomi lobela matondo bamosusu bakoya komi lobela kobotamaka nde tolakaki bakobotamaka ebele bakosala fulade nde bakomi lobela bapesa bino baindo bososoli na tout bord na babranche nyonso ngonga ekoki ya bososoli ya baindo longengo katikati ya mboka Congo ya biso nzambe alingaki amonana na nzela na biso na nouvelle na mbotama ya sika oyo to na eleko ya sika nzambe alingi tomona ye amona na biso bakongolais mpe baindo na nzela fumuki mbangu na ngonga oyo amonami aza koloba na nzela bangunza yango bonzambe na biso efandi kati na kiboindo na biso etobotamaka na bonzambe na biso tozali tufe na makelele ya christianisme ya islam ya bouddhisme eza kodéranger zone africaine etotiango libanda afrique tozonga na tranquillité na kimia na biso mboka Congo telema yo congolais ojoue role na yo zala pena motu oyo ya tina kati na mokili me akozala te motu ya malanda tobaka malanda ngulu malanda ngombe mais toi destin na yo tale pa tuuti pa tokomi pa tokende soki yo otelemi te soki yo osali te oyo akoya kosala na place na yo oyo akoya koaide yo akomi susu esclave toza na autosuffisance alimentaire autosuffisance religieuse spirituelle autosuffisance c'est plein éducation autosuffisance na babranche nyonso scientifique lelo bavaccin ezoya est-ce que toza capable na autosuffisance médicale ya kosala preuve na baprise maladie oyo bakotindela baafricain etomikokela tata mokeli amikokela kati na fumukimba amikokeli kati na bangunza bamikokeleli kati na nkambo population ya Congo mpe Afrique kimia na mabota ya bana na bato esali mpasi ngonga bosolo ekoki matondo fumukimbangu bokonzi bikisi ya baindo yaki bavita mbuta macho ya vita nkanga balongo nyonso bazali ya biso baani teni na biso elonga se elonga bobele elonga nakomba nzana bakoko pungu tulendo matondo mingi na balandi na biso vraiment tumonani mbala ya nsima